Mbote mpe boyei malamu te etando ya bwania moye ekolamusaka biso na bino na pongi na mosala moye etiaki bongo walongo mokimbangu na biso ngikitula masivi ya lolendo ya lolingu na nzela ya nesongi ya nsila fomokosuki ya mozala panda na ngola bakoloba butu lokola moi vutukava na pambu umvidila ntango ya basango na biso lokota ya lingala bakasa ekoyi bongo bapandisango tofongola yango na mokolo mwa lelo na oyo etali bongo obe bozali ya Tshisekedi Tshilombo ongumba Kasai mingi mpenza na etuka ya Kananga wapi nsima ya bozali bongo na bango nte ya misa ya Eklezia Katoliko mokolo mwa lobi ekomi le machete nkumu ya mboka alaki mpe amipesi na oyo etali bongo botiami ya misala mpo na botombwami ya ebingumba Kasai. Mpo na bayi le potentiel bango babakisi ete botonga ya nzela mpe botongisami ya yango nzela moye monene ekokoba kosangisa bongo bingumba lokola Kalamba, Mbujimayi mpe Tshikapa eh, na Lusiki mpe bongo na bongo. Yango nde maloba mpe misala elaki kumu ya ekolo na katikati ya baimboka mpe azangi te na kotalisa bango makanisi maye na oyo ekwami bongo mpo na bobongoli mobeko likonzi ya ekolo. Nsima ya Kananga, Tshisekedi Tshilombo ye moye abelemi bongo na etuka ya Mbuji-Mayi obe mpo na oyo etali bongo misala mpe bopesi ndingisa ya bolamu mpo na lobi ya baimboka ekomi bongo Forum des As. FARDC mapinga ekolo ya biso ekotalisa boso ya molongo mpe mokili mobimba ete mokolo malobi balongaki kobengana bongo bibundeli ya ndeke to mpe bongo badrone ya ekolo Rwanda na katikati ya ekolo Congo démocratique motango motoba ya ekolo Rwanda lobi loleki ekomi bongo radio okapi.net Kananga Kananga elobi bongo moko ya bakomi ya ntaka ya mikanda obe okapi.net bango bamotalisi ete leur seigneur etambwe ye abeleli mpe na bozongisi bongo makanisi ya kumu ya ekolo na ntina ya botongi nzela mpo na bopesi lotiliki mpe kosukisa bongo mabenge eye ekwai bongo mingi mpenza na engumba ya Kasai mpe na etuka ya Kananga Mbuji-Mayi mpe bongo na bongo mpo na nini te na mwene litu na oyo etali bongo bozindoli ya yango ekopesa ndingisa ya bolamusi mpe botombwami ya kati ya engumba mpe ya bituka ye wana na bolamu na yango iso emanyoli bongo baninga ya okapi.net mpo na mokwenge motelemeli mpifo moye amopesaki bongo nkombo na koponomo lokola mokumu ya ekolo na mobu moye moleki maponomi bango balaki eh, na bayimboka iso ete mobu nkoto ibale na tuku na mibale na mitano ekolakama lokola mobu ya sika mpo na kozalisa kimia mpe bomoto onte ya ekolo Congo demokratiki mpe molongo mobimba ekomi bongo bayi rfi.net na oyo etali engumba mokonzi Kinshasa tosengeli koyeba ete lobi loleki balobeli ya bingumba to ba assemblée provinciale bautaki bongo na kopono mpe kondima bongo mambi matali misolo ya bolengelami eye kotambwisa bongo mobu nkoto ibale na tuku ibale na mitano elongo na motambwisi to mokambi Bumba ekomi 7 sur 7.cd koto misato ya mokama misato na tuku mibale na moko ya misolo ya Amerika to mpe bamilioni kama minei na nkoto sambo na tuku mibale na mitano kobakisa nkama mwambe na tuku mwambe na motoba ya misolo na biso to mpe 479 millions 725 786 francs congolais mpo na bobongisi bongo engumba mokonzi Kinshasa mpe bongo na bongo. Motango sambo ya bamiyibi eye bakoyibaka bongo bakelaka kufa na nzela ya mandoki mpe maseti bakangamaki lobi na engumba Bukavu ekomi bongo le potentiel moko makanisi esili na kati ya bomoi ya bango pamba te bakobomo bakoyiba bakozwa bomoi bato na kati ya eteni wana Pulusu mpe mapinga elongaki bongo kotia bango maboko na ntina ya boluki bopesi kimia na molongo mpe na bayi mboka. Moto makasi ya monene ezikisi bongo bandako 37 ya bayimboka na kati ya eteni ya mibibwe onte ya engumba Sud-Kivu, ekoyi bongo Radio Okapi. Miike ya mabota baleli batangisi pinzuli onte ya miso pamba te babungisi bandeko pe baninga bya bango na botumbami ya bandako. Moto moye mouti bongo na batomboki te mpe bayi songolo pakala te, kasi oyo pepe mai emopesi biyano na botomboki na ezali ya bayimboka. Likambo ya bayi mobondo miso ekobelema bongo mingi mpenza na oyo etali bongo ngambo ya Kwamutu na eteke eteni ya Bandundu. Bayimboka bakolela bongo na mbulamatari ya bolukili bolongingiso ya kotia kimia ngambo ya bango na ntina ya bozongi ya kobikela bomoi lokola bakongole iso bakobikelaka, pamba te wuta likambo ye wana bandako ya bango etumbama mpe edikama. Ezeli ye wana kino mokolo moyelo ekosuka te, ekokoba se kokoba botangisi makila ya bayimboka mpe koyiba koboma biloko bya bango biso ekokela bongo bokeseni onte ya bomoi. Ntoma motindami ya ekolo Japon ote ya ekolo Congo Demokratiki Uaga Aidedoshi ayebisi bongo ete ekolo ya bango ya Japon elengeli misolo ya bamilioni 15 ya Amerika na ntina ya bobongisi bongo lisungi ya bopesi bolengeli bobongisi ya sika ya gbagba ya Marechal to mpe mpo Marechal eye ekwei bongo na etuka ya Matadi, ekomi bongo Info 27. Basango ya molongo esengi koyeba ete na mokili ya Azia, mingi mpenza na ekolo Indonesie, bakokundola bongo bamibu 20 ya likama moye eyingelaki onteli ya bango 2100 ya bomoi ya bayimboka to mpe 220 000 mort eyingelaki na kati ya nzela ya tsunami. Mokolo mayelo bakokundola yango, bayimboka bamobosoni te mokolo ya pasi ya boleli ya bokai ya ntema ya bongisi bongo bandeko bayebani mpe biloko bya bango, ekomi bongo France 24 onte ya manaka ma biso na bino. Nsima ya bamibu eye wana mopepe makasi ya mai mpe ya kanda kino mokomelo ekotika bongo makama onte ya bongoli ya bato na ekolo Syrie mpo na mbala ya yambo wuta bolongwi ya mokonzi mobimi onte ya manaka mpe bokoti bongo ya mpifo ya batomboki, ekomi bongo RFI.net. Motango sambo ya baye bakuwei lolenge moko wana na boleki ya nsima ya mokolo malobi na bobimi na nzela mpo na botelemeli bongo bokangemi ya moko ya libota ya kumu Bashade ya mpifo na nsima ya botali bilili moye ya botumbami ya ndako ya losambo monene ya ekolo na bango. Obe na memateli bongo basango ya molongo, soki koyeba ete ekolo Russie etumbi lisusu ekolo Ukraine lobi oleki mpe mingi ya bato bawei mpe bandako ebebi nsima ye epesi mpasi kati ya bono ya bato, ekoyi bongo bayi France 24. Donald Trump, mokonzi mokoti ya manaka ya bokonzi bongo ya États-Unis d'Amérique na ya bongo ya Biden, ye akotombelaka mobongiyenga elamu wuta lobi oleki bongo onte ya bayi Chine mpe bayi Canada baye bakopekisaka okela bongo mpe bakokelaka bongo mpakoso onte ekolo mpe mokili ya ye ete na bokoti ya mpifo akolokola yiso ya bosuki ti ezeli wana maye eyambami te bolamu na bakambi ya eteni ya eteni ye wana ebale bamoyanoli ye na ata kosika ye kino Canada naino bapesi biyanoli yango te, kasi ekopesa ekwakoso bobangi ya bokoti ya mobutu koya yango ezali ya Amerika ya kokamata bongo na bikolo ya molongo mpe na Afrika na oyo etali bokambami ya Donald Trump, ekomi bongo bayi RFI.net. Etumba ezali kokoba kati ya ekolo Israel mpe Palestine onte ya engumba ya Gaza. Lobi oleki mingi ya bato bongisaki bongo bomoi ya bango ata bana mike bakoyebisa ya biso ete na nzela ya bandeko bapandisa mpe bakomi ya RFI.net ete ya solo ekolo Israel esei kopesa bongo bamoto to bombardement kino atako esika bana babotamaka to bamaternité, eloko eye kosala bongo bokeli bosengeli ya pasi mpe ya moleli onte ya molongo mpe mokili mobimba kosengeli ya bango ya bopesi mpe boluki kotalisa bongo kimia onte ya bomotoli ya bato. Atako na Yelusalemi kimia ekwami te, bandeko bata mpe banengwa na boye nde tomosukisi basango elingaki biso na nsima ya nzanga ya makomelo na bakasa eye ekomaki bongo bapandisango manaka elengelamaki mpe epesamaki bongo elongo na noko mulupwe na bonongi ya liso ya likolo ya nganga ngunza bokiti boto DG ya Uvamu Television na misapi ya kumungala mpe bonongeli ya bango na iso ya solo ekomela biso basango te ya bandako ya bino. Tika ete kimia ya balongo eyingela nte ya mabota na biso banso. Tokutani ntina mokolo mwa lobi. Ezalaki bongo mwana ya koko ya suka ya mboka noko Mulopwe.